la photo Europe, Amérique, États-Unis, Océanie. Au bout d'un an d'abîmement, on a raté mission à vie du public. Il y a président Didier Masuki, ou à Kanye Masuki, au niveau de Suisse et puis dans Europe, Mbimba. Il niveau qui a la vie du public, tout ça, nous avons exclusivité. Donc, Bisso, actualité ratée, on aura toujours des façons que Bino nous a bien servi. Donc, il faut perdre mon coup à Bisso, il y a l'anganze, il y a mon qui est remené. Rémi Kadila, Ensaïna déjà, Bongo Babin Mazikou, a confirmé qu'il y a un mot. Et ça, c'est bon, les îles à trou. Voilà la photo, tout ça, on a tourné la loupe Moussouko, il y a. Place-moi la question à Zali. Donc, tu es au Bana poto li solo et tout ça la biso passe biso to na nivakin to yib mangom de zoleka bino ne bobenga ki biso bo sengi biso to sala emission uniquement na moi sur abotana kesse boy ba qu'est-ce qui se passe yango to tambola ki to luki luki en tout cas li kambo zi biso ta ba jour to na luka e bana kala mais le lo to zi ngole okutana yango to yib mala moko to sola na to yib ba bino bana poto ba qu'est-ce qui se passe na dossier ya héritage ya kester. Bonjour maman. Bonjour papa. Maman Rose s'est présenté bateau bazota la biso na poto ba bayo ozalinani par rapport ya Kester. On se présenter non na kombo pe biso yo na Kester bozan na relation. Kombo na nana mulenga. Nana ke na za mama mo na Kester na botane mo na neve ya mwasi. Nana mulenga o to rappeler kazaki ex danseuse ya Zaiko langa langa. Je suis un peu plus jeune que moi, je suis rappelé de Soussou. Nana, vous avez dit que moi, je suis au Botina, Kester, moi. Pourquoi vous avez dit d'abord la relation vous avez dit que Kester avant Kester à Koufa? Bon, Kester, je suis depuis 1999. Je suis à Paris, anniversaire, je suis en voyage, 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 je suis en voyage,
tozala kuna na poto nde kester linganga na anniversaire nanga nde PR to ya bo to banda pe nde gal balezala emu bubu yeni emu bufungani tangu zaiko ero kende poto itkayinga na ndaku na zaina mutumona ndo vivre na na otanga kombo na ete nde tangu akiyaki ko kima kuna na poto nde kester yake azongi to komi ko vanda na ye nandenga na ego zazeme mwana na 2004 na décembre nandenga eko vilanga ndaku abandi ko futa ndaku nandenga na bota ki mwana ngana na 2005 sem na joana décembre 2004 na ego bota e na août 2005 le 11 oboti mwana no na août 2005 le 11 mwana ya King Kester emene ya komone nani Triche Mubiala. Triche Mubiala, tout le monde est calamité. Mais pour ça, la bisou est à toi, d'abord, tant que vous avez une question à la vie, est-ce que vous allez prendre soin à moi dans la vie? Bon, je suis un ami Bali, tout le na est vie. Leader, le quoi, Kester, je suis un témoignage à la vie. Je suis un peu plus de puis je suis jamais peu plus de temps. Kester, je suis un peu plus de pese mieux tu n'as joué comme hier par na zala na zem atikara moi na ete asala let futa maternité futa randa kunae kulia moi na nae tu moi na kota crèche nandenge ti a koma ki kobela suka kei avant qu'il ne tika moi petit rien nandenge pesa ki voyage suka ou avant qu'il ne tue ben petit ok kufa mais qu'il na bonne santé qu'il est bien alubika nana na kumu kaneti moi ma malade wana ikuminete ko affecté fona kende abiyarambangu na ebe petre neta oké lobi nango abenga lelo na nayarambangu na kenda place répéta na bandal na maizaf abi en tout cas vraiment na za mbongo té voilà moi c'est $50 oui deux na moi mke pona mwana mais anda ku fikinga mona yena banda ku futa ndi ngi yake Nenge Kester a ki kokufa mais tant ozolo babo nous comprenons que Kester a zaki na souci a bana na ye a zaki vraiment ko prendre soin na bana na ye na moni grande sœur pe na moni grande sœur azana grande sœur to singa ya to za télé réalité to za fait la famille to solo là grande sœur azoko ta kota na ye po eza ma famille donc photo solo la famille ba tutu ba ye ba qu'est-ce qui se passe na problème oh Abisso et Apoto, vous êtes à l'abisso, toujours continuer, toujours du solo et à King Kester est mené, after King Kester est mené, après King Kester est mené, qu'est-ce qui se passe? Toujours le cadre pour bien vous informer, mais vous allez associer à vous allez toujours en actualité. Comme on dit aujourd'hui, et donc mon souci est si car la grande soeur est à Nivon Abisso, Nana, grande soeur s'est présentée, ça va pas la poutre, vous êtes à la haut, vous allez n'aller par rapport à Nana. Na opesa na obana potombo te nga na za grande nazo se présenté na za grande sœur Nana Mulenga mais quelque ba opé ba yinga kombo na nga mije Mulenga na za grande sœur ne na za ko se présenté po na ebi problème o eza ya yena grand prêtre na biso ngona lang na e ko kota na lupangu na kutiango na profiter pena meka kokota na mo relation mo ko eza problème ya biso na famille ya mwana na salia konser ko se la biso témoignage parce que nana lobby peut-être pe bino famille bo mino makambo na teke nana za na relation na Kester yo ko se la biso témoignage nini ya relation Kester azalaki na ngona nana est-ce que zo ko confirmer en auto eza ka masolo nana zo bete la biso non na confirmer en go parce que pongai moko pe na za ikokuta na grand prêtre pour na kusulula naye azo pesa pe bambongo ya mukem kaza laki nango pona mwana naye ye en tout cas balubaka ke baluba pona muwe yaza malamu en tout cas te vie wana ebyo sulula ye problème mwana naye en tout cas jiti tumona bato bazana souci ya bana mais na ebite vie wana vraiment soko memeli problème weza ya mwana amoni ki weza sans naye en tout cas blagite vieux à reconnaître ka babi bozal dani témoignage babi ke vieux na likamba bana na ye abandoko tika tanti vieux pona bana na ye abandoko bunda ti na souffle na ya suka ve atikali continuer ko prendre soin ya bana na ye
Nana, tu zongi sué pas na yo. Mais qu'est-ce qui se passe après? D'abord on a matanga, bête abisso non on a matanga, bino bozaki a kiningi na matanga vikis. Bon, tant qu'on va bien enga Kester a koufi, nazala été, nazala na voyage, na bengi grand frère nanga, nga bijoua moana, beaucoup ma rapide, papa na e a koufi. Koutonga na zaye informé lundi. Bengi ba grande sœur nanga boki ke Kester a koufi. Oh nana nana ngwa bengi nga bité kamara na mu mutu a bengi nga ya zana Belgique Niki Mwanza o via wadai na bengi bango kuna do ba eba kina bango ngote nga bon moi pe boke na nwe zete sho mu ba anonce na télévision comme ça bo me mamwa na nga na joya ndo ande a petit lundi mardi info na ba joye ke ngote ba yo joye information jeudi. Ah, nanu le baye sur le Kester à Koufi. Ngai bobo zo mo na boke nenga mo na oya. Grand frère zo mo na kenae. A komi na mo na kuna premier jour. Mo na lala ki bien deuxième jour ya mami mu biala. O bango kuna ba benga ke passi. A tindika grand frère nanga. Don Piero. Ya nanga. A tindika ye na mo na bengani bango. Na 23h. Bokende bandoki. Bonjour au Sani Kester. A sa Koufi, bomi ko bimebele bele a. Mbamo batwa lendi nganga babi. Mwana to yebi ba pire muto a Kester, mwana to yebi. To yebi o mama ne nani. Po yeli eva yebi nga yebi kana botana ndego na ye. Mama ne nani tanga tanga a nana e. Yeli eva azu mwana na coin 23h. Grand frère pétant ou déplacé qui a bien nga moi la paix sur ma sac qui est mon endé ba comme au tindika tindika et mi soit batou moi na tina coin ya les 20 du mois na a zongi 6 mois na lobi nango nga pe na outil voyage ko ya na oya kabo na kuta ya mami mu biala wana ba benga suki passi atindi moi na bango mo boy ayo otika triste na ndako. Ndeni ome ndeni no uti voyage nga wina koko mapeka na komisi koyo na epika pona mama matanga ya mbinga na peto bandolela nga bon savana roya na mwana selon explication na bango na matanga mwana emo ko bakopese mwe logo mabe siki bakanise nga na yele ki bango mbongo na ebite ba soigner ka ndinga ndinga ya batu na yokotela mama mwana ba bengana ki jour wana yeyo na kina tuni bango teto bengana ki ete. Tout le monde qui m'a dit que je suis un peu plus grand. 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 Je suis un peu tanga monaki bana nyoso zipe ba makaro a pied bango ba jui uniforme uniforme oyo yandre kimbuta tinda ki e pa Marie France. Marie France era ina uniforme wana mama afimiko alibi uniforme weza ba mama ya bana Kester na bana ya Kester uniforme tango ye ye moko Marie France lowa era ya ki na ngwana ba famille Liliane Balagi ba famille Florence. Yangana Jenny to alagite na joli moi fi mo pa botana Kester a comme avec les mis le koufaye ne yemo a vu 30 pièces a pèsi famille Florence a que yemo Marie France a kaboli biso to jela ite er to ye ba bi bo kene pe ro so ba uniforme na bino mama bana Kester oyo o bango ba yebi to ko ma boye ba vu pièce mo ba pèsi Jenny. Oh, pièce, non, oh, n'est-ce pas le bateau, je 30 pièces, 30 pièces, c'est comme il boit, n'est-ce pas? Oh, et si il y a déjà été boit, n'a retard. Ah, c'est 50 pièces, peine à pièce, mourrez à 12 juillard, 12 juillard. Comment est-ce que vous avez la rendez là? N'a pas joué, puta mort. Donc, pièce, c'était. Pour pièce, c'est ma, toi, ma, nani, toi, ma puta, ce que c'est, 6 juillard. Bah, pèse à la puta mort, quoi, à moine. Pèse samedi, n'a boutou. Vendredi na butune tikore ya samedi. Na munika eza bilo amokili na tiri nanga. Bayo benga nga onde nini.
bama puta ya roteke ezali ya rokabesila ya roteke ezali babandi koteka ba pièce wana ya pièce mo $15 afimi kwa ye akaboli ba polo nana ba polo ngwa na ola kisabino oh ya peseki oh grefi futi la liye bo matata na tita oh ya salaki unique mapona bana kester na ba makaro oh gouvernement salaki pona bana ba pesa ibana bana nisso bazalaki mais famille ya kester bazo boya bana oh ya biso ya kin ba kende ko lela tata na bango na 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 nini na na tena na chapelle na pas de peuple bisu du toalagi ke baba lukata po bale la tetena bango eh eh bino boko kende kuna te karabana poto bajale na droit ba vanda wana afimi ko kuto autuna ah na moni bandeko na ngate otoalena na bango kuna oh bango moeba ya oje tetela batu bajebele to lukaba oto mona bango te to lali pena na matanga wana tellement moi pas chez la mingi to lali na matanga lobi nango jour enterrement to yena ba fleur ba olo ba lobo ke kotika ba fleur na mutuka bota la mutuka emi ba fleur ya ngwana kuna tango pe mutakufa tellement moi passé alagi to jupera ba fleur to ke to tiki na mutuka ba jeni ba jui bana na ba banga bi ah ngao yanga uniforme o yanga lataki yango ba fimi ko balataki yango Florence lataki yango bana Florence balataki jour enterrement ndé na moni colonel mupepeye aja papa le ki a ya kester ya lobi yo nana yo sou sala ni na mwana na maboko pesha nga mwana ayé ko sou mwana kené ti la chapelle a kéké ko tika e poyé colonel mupepeye bi kené bota na mwana bawo ba vi mwana pe bis ba fimi ko ba kota ki mwana nga pa kota ki ba keti na nekopol nande ba kundai tata na bawo o ya nga pa jalaki tango pe balongo kuna fimi kwa zuba ndeko ne nyonso ibe gouverneur amemi bango na salle de fête na ye bana nyonso bakenda ki kolia tango bana nyonso bake kolia e après nga na matanga to vana to bika bana ke bake kolia na moni ya lieva ye na oyanga ya lieva ye na oyangai o mwana na yo ye yo bauti kolia bandero lelela mingi babengani mwana gabe balie durant des jours herbe akeneki kuna moi enveloppe kaboma ki yabana ba pcp o yanga na maboko papa kulutu na ye aliyeva botoli mwana na maboko mwana ye o mama ba pcp nga enveloppe papa jui na tu na ye boy longue histoire tango to kundi to ye ko zonga ba pcp sendenge za boye matange zate car le même dimanche mutu na mutu akende azwa mwana na akende bakaboli babiloko alanga kutupa curiosité na tuni ah bungu bana moyi to telemi boeti bozo kabola biloko ata maye jate bana na biso kuto oya nga jwa kingolu akende ali na bafimiko me ba misuso ba jale kiona ba lia kite na tuni mai ba biso ki maye za okomona ngo tito vandi ti 21 ba jo panza batu tomoni ni mai tomoni ni secret après to yo mona ya didi ki nwa nya ba 10 ba 19h to ya didi ki nwa na ya koti to shangani pe ba mama bana ho ya kini tomoni clarté ba jo panza matanga me et lo mona ya ko rassurer biso pona bana izate to kumbani na bana na biso to koti te pa didi ki nwa ya lieva yo moni bobi mananu bokende nanu bopesa bana ba secret obimi tonga na sima didike no ebo bengela nga ba mama bana na na posona sola na baona yo kabango ya e komika ga usho kosena mwalo ko pesa bisu bisu to kopia bango didike no na bina ko pesa mutu un fois a wa tena na posona mula ba mama wana na bana na bango bisu tellement ando bengela bisu to respecter ka ba ya mobali to bite to kika nga didike no ni na mutuka l'état de bonne échelle mais beaucoup qu'a perotin da mutute bobinga mama abana bajali banda ba kota eh eh bango balinga ka bango ba jwa mbongo ba ka ti ti ki no na ero silika le roi ba mama ngo de ya ba kei na ko benga ba nga mongo na ko bengi si chabango na oswe l'état jo bima ya li va devant chemba ngo ba mama abana nga ba oyebi biso oyebi biso o tu les ba mama abana ngo ba bi ba ngonde
Oh, boy, I'm telling the ability. Let it also quite token the boto, quite a digging one. Nanding about Malandare Bele, digging one a bimeke. Nakuna genito landi, a potto, like in Nisafa. Yao foot a transport. Banaba Melieta Maite. Oh, and Naku to Shansa, and I got drinking one Maya Melekuna, Naba Fimico. Baom Sumingongwe Kauki. Didi ki nwene ego pesa masanga mbonga se 50 kazi. Alowi masanga na niyo suwe bima batuba mire. Talaga anabino batubo kufeli mutu. Bakeko uwela bakaja masanga bazo mima mwa matalikolo. Natuni bongibo sela ngo depo. Jenye keko uzwa bute imo kwa masanga mama Kimberly. Yepa bote na keste. Mefu muna benjiri babime sela jeni. Nga hii ya ena mopali. Nezo simba masanga yuzwa kuzwa butei moko nendenge nini Benjire bimebele karapona mulengi mora primise ya petita karte Nzambe lokuwa lala rate didiki nwene kendegi muteme selye pasi Ae obenga nga Namu naraba heli nga telefona biwe mama Bino nesobo zana nga bite Baninga nesoba kei Nga namu ni solisyo mora zate pona mwana nga Yango na tika liwa ya kokendete Nazo yela bazo yela mbongo pa buwana Bwana oye la mbongo, mbongo wana okabula na bambanda na omusufu. Bo melata sikre, pona ebike bo melate. Gabia merci papa. Toye go vana na didi ino na yo tinda bwana e 0R. Tango bwana e 0R. Na kara place na vana na balabala benga mama. Yo ni mama na ne, abimisa telbo na poche. $200 yango papa tindi opesa na bandego na ba moya leva tebo opesa le awate il faut opesa le na miso a mami mami wana mami mubiala pasi biso tuane na ya bwana tepa ya mami ewo ya mami pesa nga mbongo wana nga moko na kopesa bango abidi digi nwana lobi Na pesa bino te, na pesa yemo baka bwana bambana na ye. Abandiko lobana kikongo wana. Ye ndenga zaboye, mama mwana msufu jolese vegla vanda kana njili. Jenya vanda kana bandali. Oye msufu wa uti angola wana mama na heba vanda kana lingwala. Yeko pesa bangonde ni yelo bite, bazena ba nimero wako benga bango. Ndana bite, jenya zena bandala. So ina tuve jeni. Tokuta na bango tokabola mbongo te telma ikoma ki ya kowela ikomi ya kowela bwana bite boe nana yo okabola nanani nga bon lokwa nga na olala hawa nga na okabola na jeni ba pesa nga $100 na okende ko pesa jeni 50 na 5h bola mukae matange shili na mwono ngolushi mtu mwenele lukua kestea emenea na kolona ena kupanza matanga tumuna kiango biente toke tuve media tukuma kie zara ki conference de presse ya CNN de tango tukumi wana kena lukana nujournaliste mo bebe bersi ya Congo Media Channel yende na zana nimeone ya lubi likambwa bwelo kuna ngale lona le karate Na jojo expressi nga mo kweza mambo wa King Kester Nga na jete mwe Tio bandako ya kuzwa mbongo Tohose le misho na vie Toke inde toke na Palme Beach Tokuta ki press nyo so wana Nandengi ba jwa ki biso ba interviewe biso wana na bana Dikambango tozo nga sukoyo na mwa si mamuke Selon yo pona nini Famia Kester bobote li bango bana Me pourquoi Famia Kester bazo reagir bongo visa Par rapport à Nini, selon yo, agissement les a causé Nani. Selon Gate, samedi, tangu to salibe misoué le kina media tibaye ko benga biso réunion à bana. Poi, il paraît-il a fumé ko fallait qu'en de dimanche na Florence la bandegone ba ozonga. Babite bo benga bana nyoso baya, toyo kabango, na kendagi na grande sœur na ngao na bandegone amu to kendagi. Balobie! Bango ndenge bajabo ye awa te sa metre Bake nde TVP sa bango mbongo Ngabi o To finga ki mutute To kende ki koloba na gouvernema Soke ja intere Ya papa ya bana wana bana na pe bajana droit fo
ba bénéficier n'intérêt à tata na bango nga kutu ba ki ko tindika ngai ba ko tindika nga tala ko na na blessure mo kwa caméra zo ba zo pote wana bien ataki ba tindiki ngai pa mwana ya passé à l'bosso souki ba tindiki nga na mwana ba betaki kutu bana misusu ba mbata mwana Jenny na mwana Jolie ba betaki betaki bango ba mbata na bana na biso ba beto ba mbata ba bengani bango balobi il faut avant bana na ba jouer bien tete la bango faut bo kende ko démentir makambo boloba na TV ngabi to ko démentir par rapport à quoi ce que journaliste tuni nga chiko nana yo e ko démentir ke yo e ko kote la bango moi na jouer nini na koloba nini aussi le tabo bengani bana bo bo selinde c'est là juste mal à bango maintenant chouana bande qu'on a raconté baba silica qui ont et pour l'intérêt à moi il faut que ne qu'au démentir gabi jamais jamais tant que moi on a bénéficié les lois tétan a été ce que j'ai là qui est à te démentir ango barosser les lois bébé l'ingé barreté ni moi là bas moi vous gardez moi la tête à ma qui peut basculer bas à ça ma qui l'a biso mais ma qui l'a bino y'a quoi bengana na bambata na bamenage moi, je suis en train de foutre les classes. Qu'est-ce que tu as foutre la nganda? Je suis en train de foutre la condition de la famille. La famille Mobimba, je suis en train de foutre la famille. Je suis en train de foutre la famille. Je suis à vivre en dengenini ngai pe na sala ka lisuté na zana nil paro na sala pona boko na mwana kester a sirai ngai ebele bana poto et sali vraiment passi passi mingi na mtema ko ka que star munene le roi king kester mené a lelo mwana na ye bana na ye po zara mwana e moti bazé belé ba se retrouve la situation o yo sala pas mais ce qu'on ngana tout na mo question nana ndenge toki na lisolo biso toza ba panja sango ba isi biso ba bi pare que famille et lobi que reconnaître à moi si au hasard au moi so yo Kester à Bali Florence par rapport à likambwana yo rolobani bon nga na yebite na yebite pour to mona ki taboulay biso to Kester ak fè na nou té a jay ka vie taboulay ak fè ka va Kester bana nyoso taba o ba jay ki na kulungongo tango bayaki famille tango telika elongi ande kona bango bayambaki bana wana pe bana wana lelo est ce que boyo ki famille taboule imoko to mama mwana taboule imoko legi na teva kende ko reclamer droit ya mwana me taboule atiki bana bele ko leka Kester me baza ini baza soudé na famille ya taboule balingi bana na bango po bayebi ke mweba chali personnalité ande kona bango ezate Suki balobi ke mwana o babali. Mwa sio babali. Nde ba o reconnaître bana nae. Ye moko mowei. Tango abalaki. Tango banego kende ko tsaba jemi. Abanego ke yep tsaba ngoke noke tse jemi. To tango abalaki ye Florence wana. Suki abalaki ye. Ponga na mwana fesh na mwana makala. Florence na mwana bukaka. Wana to yebite suka balelaki na poto to awa. Mais ce qu'il est à reconnaître, moi si babali, mais faut reconnaître bananyo sur Kester. Pour Florence, il n'est pas babalaki. Mais bana, bazama qu'il est Kester. Faut pas reconnaître bana, ce qui va reboire à ma maman à bango. N'a pas ce qui n'a joué à la télévision. N'a joué à la Kester à balayer n'a pas vendu foutre la nanda côté. N'a joué à pour intérêt à moi, n'a pas tata n'a pas de couvert en charge. Tata n'a pas de couvert à te. Baba la Florence. Baba la yete et concerné nga le lokote sauf que biso nyoso to boti bana bazwe longa tata na bango bana nyoso bazwe longa papa na bango est-ce que moi na ngwa za wa to mona epo bana poto ba confirmer pena ke parce que la ngwa za pena ya solo président Didier Masuki kano lobaki maman to za la bongo triche ro pousana le cameraman a rose la biso triche to mona e avant data avant na mema ou mema e voilà Triche, bonjour. Bonjour. Bonne santé. Hein? Bonne santé. Triche, na moni olati badge ya King Kester emene ya bakomi adie awa na sima bakomi fami. Yo na Kester, King Kester emene ya boza nengeni?
King Kester mené azan nani pana. Azan papa. Papa aboti yo. Yo komo nona. Trish nan. Trish mobiala. Trish mobiala komba ki komo ya King Kester mené. Oui. Si vous avez besoin de triche, vous avez besoin de Nathan ou de la papa. La famille à papa, vous avez besoin de Nini. Vous avez besoin de Bienté. Bamba kinga biente toke kuna tokende kina noko na biso babengani biso bafingi biso to abandoki balingi kao ya poto biso balingi biso te bitu mtapesi biso ya finiko na bilamba tulati suko yo baboy bino balingi bino te yo ripsa bana poto nini ba camarade yo so papa bazana na poto ripsa bango nini na sengi ka bango ba yedenga po biso pe to na mawa papa ba lingika oya poto biso pe bazwa biso kwa ya bana poto poto ana mtosunga biso te bango pe ba kamarade ya papa nyese na singi ba yede biso bazwa biso batangisa biso pona minicho mwaweza te ye mtabando kipe biso na makamye satu po ba mema biso na poto sikonde to abo eto ane loko osela te po papa kufina ba na singa ka ba kamarade ya papa mingi ba yede biso po mawa papa no esili te tozana obamike bango bazobengana kaka biso bwe ba poto pe misuba bima bana ete biso pe ba bomune ilongi na biso te bazwa biso pe okoya bana poto bamema biso pe toketanga na ba poto po ane kishese tosala nini bana poto esali pasi esali vraiment pasi makasi comment moi na mukie boy aza même pas na plus de 10 ans a geno do sama loba boy comment la famille ya King Kester emenea et rejeté moi na oyo so botale longi rien à dire et longi ya King Kester emenea nga tout temps na ya ki tona mona imo na oyo na tunage ko tuté wapi na tunage te yo mo na Kester te pona mona imo mo longi ya ve kwa mambo vie a sundo la bana été vie na vivant na ye abando supporter bana na ye na classe na kulia na makamutu alors tant que vie kufi il faut bango famille va continuer à suspendre soin à bana na bango parce que yemo na bomoi na ye atikale jamais rejeter bango moi na tanga le libino bana poto bino batulinga Kester bino ba master Kester tozo zela ba opesa ba numéro na ba contact tozo zela to yoka ke bosunga bana o azaye mo tanga bando baza misat baza 4 misato ba boy boy ko ndima bango baza 4 o pe ba exacte ba boy ko ndima bango so ni po ba botem na Kishasa nde baza 4 a part ye azana bando musu azana na banda musu to lobi o joli wa bote dans ses yeux pour couper misu talaka muta komi aveugle baboy ko so mwana e bo kota vraiment la passe na bon pour comprendre na zongi na ngambo ya grande sœur yo za famille dikam oyo yo lelo passe ya nana eza passe na yo parce que binonde boza bande ona e dikam oyo yo rolo bani le temps que grande sœur ngana okikolo baboy na za vraiment na mingi ya kolobate. Samedi tozala ki kuna to mona ki réaction à famille ba loba ki ke non petite sœur ale ki n'écran alobi babuzo ba bon na kota la vraiment boyé problème ya petite sœur ale ka ki n'écran alobi oui mais o eza problème ya moi neza sou ya petite sœur té parce que petite sœur azana ngambu na biso biso pe na kati ya famille toza na ba oto boti na bango baza ba bandundu toza na ba camarade o ba baza ya bandundu et grande sœur na biso aboti pe na bayanti toza na grand frère na biso ine aza pe na muyaka na ndaku donc famille na biso mobimba toza na elle wana tozo mona pe ba famille eza différent mais nga na kosenga kaka na o eza problème ya mwana ce to lobi to kota na kati ya droit ya succession en tout cas na ebité ba successeur bazalaka na oyo papa reconnaître bango nyonso ezate ke femme mariée ou bien ya libanda ou so ki papa zo bota libanda ayebisi mwasi na ye ke nazalaka na bana libanda ye moko papa zali maître ya ndaku akoyeba ndenge nini ya koyamba bana na ye nyonso bon pourquoi nazomona ezake non te samedi balobi ke non bazo reconnaître seulement bana o ya mariage bon King abotika kana mwasi wana ya mariage ti bana bazali bango nyoso ba mama na bango ba oyali boso ba mama na bango abalaki bango
ce qui a bali bango na alliance ta balaki bango kutimie ba oyo ya sima oyo bon bozoye ba tang bazolo ba danseuse bango ba leader na biso. Donc ba leader tanto lo ba leader ba grand prêtre moi si jamais akoki kola kisa mobali chemin mobali nda yebi chemin na ye moko tangwaza star akoleka na bantiese akoleka na toutes sortes ya femmes mais eloko tozolela wana za mponanga nazolela wana vraiment nde naza ko solana likondinga en tout cas zala ki bien pona bana na ye aza malamu mingi na wana mwona na ngambali andenge wana te. Soka zo rekonetre kaka ke azala ki muna kingandi, mutu wana sale liye mwana, akolanda mwana wana ti akomona ke azama kila na yende abandiko ede. Tanga zo mwona mwana, okoyo kaka alobike oya ngai. Balaki saye mwana oyo, alobike oya ngai. Me ngana kosenga babongisa. Na kosenga babongisa les linges sales c'est la vraie famille babongisa baye bandenge nini ya kobongisa e bana poto tozo senga aide na bino ozomona aide na bino esala ke sunga pe bana kine aide na bino senga ke sunga bana kine oya botia za danseuse na bino joli oya kufimisu azala ki pe danseuse na bino donc eza na ngondenge wana bakoki kobwaka bana ya ba leader te jamais eza sonier surtout na Kester jamais eza son donc elo na osenga ka yango wana na mingi ya olobate bozongisa bazongisa penza bozongisa ta mawana bawo basundoli oyo bomona moyen ya koede bango po moyen nga na telema ou bien famille na biso telema e kendel sou na famille wana ezate pourtant tozaki kuna samedi ça fait honte po babenga ki biso ke boya basangisa bana kokoma tokoma ki nayoka kina soni soni makasi. En tout cas, elle est au cas où l'on va y avoir. Au moins, biso bana poto biso toza africain. Et tant que africain, bablo rana minene baila biso bana mariage bana mariage te. Et longo bozo mona oyo, ezé longa mona. Non, c'est un cameraman vraiment sur longa mona question ni na oluba. Et longo bozo mona, il rien à dire. Misu ba makiki zolo munoko vie kwa mambu. Nambunzu oyo. Donc vie kwa mambu mobima. Donc biso to africain, o ezé makila ya kesi. Alors nenge sali boye, to ebi ke comme comme déjà ma famille, et comme déjà ma famille. Et comme déjà que famille boy boy d'ailleurs qu'on reconnaît très bien comme une longue histoire parce que tout le temps dans l'année comme ma grand-mère va obso na kit le ba mon va procès donc sambara na sambala ti nezate yango to yaki boyo ka bango ba se boki mwana nenga lili bino ba master Kester bino ba pire petit Kester bino ba vieille Kester bino ba ndeko ya Kester o besoin na poto bo compatir na bana oyo 4 va rejeter bango boki la bango mawa na kosenga na mama apesa numéro na téléphone au exact soki bana poto na yebi ke bana poto ba kobenga ba oki mawana di solo au pesa numéro téléphone exact a pas obso to retient na télévision mais yo pour au pesa wa yo pour que soki ba zubi sote peut-être ba rozo soki ba zio te ba rozo biso pour que mbongo ala lere kokoma et se permettre bino we ba kobo la bana bazana besoin bana ba tanga bana o ba zotanga di susuté tango tata la bangwa zalaka mvi ba bandoko tanga mais depuis tata la bangwa ke ndagi poto ti akufi bana o ba tanga li susuté bana ba kata classe po ni po muta ndo futa na mon classe a kufi alors bino ba besoin la poto boke la bana ma bana o ya Kester triche mubia la mona Kester na pezo ngi susuma lo papa ya nana o pesa numéro na ya contact pour na bana poto ba e banin ba rejoindre atuka nga na ole la mingi ka na bana poto. Les gens qui sont rebelles, ils sont rebelles. Ils sont rebelles pour boire. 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 Ba fifi busa, ba ejoka. Tangu mwasi abotaka na mobali, seke bayoka na kipalingi. Ezaka wazarte. Ata suke za ya paraza, mobali ya ebara geza makila na epu kuzalaki na ye. Na usinga kabu sunganga,
la danseuse. Il y a le bâtiment faux, tous la modèle, le traité bichot de façon. Pour y moukwa reconnaître que bichot na bananaï. Mais, je sais que Ed Nabino, il y a Eric Massoudi, Botika Bichoté, Bao, tout baye baki Kester. Attends à moi, mouke, n'aime pas l'ingaraïe, la musique n'aime pas bano, la minute ba la soutien te. Pour famille wana, attends au fundi bango. Babi baza la parapluie na bango ya gouvernement to koka bango te to ape na mbongo te ya okende kufuta po to funda bango po ba ba kote la bango bazali biso to na bato ba kote la biso te dona osinga ka aide na bino makasi kuna na poto se bo fungi biso te eza pasi ba ser tu ya poto o bolinganga na ona bo sheni ba kombo ba zingo na Lopez ebele ba ole ba oto tinde ke ke botana kester et j'appe ba ebele pe bo na poto bobo te ki bokana te bobo te na mibali wana me arrivé deuxième ambo ya ka botika ngate botika biso te na na muninga na Julia danseuse miso kufi ya omona te jenia jali dobo sunga biso botika biso te bano yo bosunga bango se bosungi bango nzamba bakila bino implice kester peuple ses alliés avant na kimia pour famille na été na kimia te et rejeter bana na e pena lota ki elo na ndoto na oki pas ma kai sa jole la capo na bana donc muta kufi pa même un moment ay komi la kisa pour na lela ki mingi na na futela nganda ku kini lelo komi mutu na ndenge na e na na ozwa charge a mwana. Et ça passe. Boufunga nga botika nga te. Santos du Jura, chef d'entreprise dans Lausanne. En solo ngo yango. Sunga veke sa gi pire vient na yo. Willy Kamenga, les Japonais les plus suspects. Willy Kamenga, les Japonais les plus suspects. Veke vient na yo. Oyo. Moi na bino leki na bino. Alexis Ngangala na Belgique. Moi na bino yeyo. Papi Nzola Meso, Dede Amani, Dede Amani, Dede Amani. Moi la bino yo. Oh moi la bino, moi la caisse. Vasco de Gama, Fabien de Bito, acteur principal à Koufarate. José de Londres. Oh José de Londres, le bagu vieux. Yoza oza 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 ba baba Kitania avec caisse. Donc bino ne bozana no bozana bozana na Suisse kuna. Mukumba vertige bino ba moyo. Olande la bapetu oyo bapetu ba petit na bino masolo na route na no lobio te nini na totine ka botana question ma route robeta ngote po kester na vivana ya supporta ki bana ye donc ma mwana o azade na mbumbu azade ya mbuya za mutu deja mubimba peut-être ministre peut-être président futur ya mbuka la biso za ye donc photo protéger bana o bien o sala bien makasi mambo de panama bienvenue kamba apocalypse vende o wana za ki ya bino ça dit rien à dire. Moi na oyo bana oyo mbatike na charge na bino veke sa kei atike le lema mukuma to le temps ya kei bino fo bo supporter pour famille ba rejeter boyebi ba na so africaine za so bana ba mola ndela tro to yo sanga pena bana donc to protéger bana to lingina so souté bana ba kene na famille pour yo ko mama mbele alors bino ko boza famille ya kester kester ta yebona ba tutu bo sunga bana oyo pela kitoko pedo de la part RV Ibwanga vieux bana kesi bango yo bo sunga bango Brice Moba Pajou Timba Patrick de Panama bino boza ba o yanga nazana bino bien na mikili butala bana oyo ngana mutu na bino Zizingo na Lopez Camille Ngondi ya bino yangwana tozonge pa grande sœur pour te comme la personne na suka grande sœur o lobi nini par rapport ya maramnos parce que to lobi déjà l'essentiel yo pe so za na bato ya yo yebi na poto o ko benga bango pe le kola pour que ba zo vraiment ikamo na considération makasi na oye bisaka bana poto na boy na ko tanga po kombo na oye bisaka bana poto nyoso toza ya bino bino boza ya biso ata na kine ape baza ya biso biso pe toza ya bango mais so to lele pa na bino bon ko leleza trop dire tozo ye bisabino bo aider mwana ya King Kester bo aider bango baza na bango mingi te ka 4 ata na ngola ba aider na kosenga ka partout ba aider po omoni so to bito wandolanda na justice e ya kitoko te. Et à qui tout côté, ton mema qui m'a cambo samedi na kimia, mais ton monique kunanga mbuana kimia ezate. Pe na landa eka langa jamutumorabi, bokende kofunda kester mutakufi.
na lela ki na motema nanga avie mo ba ko funde te po tanga sa musane azao sa musala po na bana e azao sa musala te po na lelo biso ba mama ya bana toke nde ko funda e te azao sa musala po na bana na e soka tiki ba bien na e atiki yango po na bana na e jamais to koki ko kende ke to kende ko telema na justice to funda biso toza na droit na ya ko funda te mais mwana plus tard soka koli afongoli misu akoye bandeni ya okende ko reclamer ba droit na ye na justice biso toza na droit wana te na pesi bino nyoso ka mbote aide sumbu bino oza ba staff ya vieille aide sumbu bino ba staff ya vieille donc bana o ne ba tikali boy na ole la na ole la charge na bino nana dernier mot na va pas tout clôturer dernier mot na nga ezaka ya Jacques Ponda ya maki makiadi botika ngate ya rikilumbo ba vient na prenu sa zaiko boza kuna mwana yeyo na olo ba ya didi kinwani yeba ke nyo so pesa epo na bana oyo to vi na biso te didi kinwani ande ko na za mutu akati kotika bana oyo te ya ya kesha amu tunayo didi kinwani papa na nga kotika bana oyo te so lingi osunga bana oyo kokutana na fami wana te benga biso moko omona bana ndeko na yo osungi bango po nyoso pese ki papa na nga tozwa ki te dernier mot ya olobi nini na ba papa na yo ba mama na ba tala na poto ko ebisa bango nini na ba to kulture miso ba papa na nga bosunga na ba mama na nga bosunga bana poto esali pasi vraiment omona mwana ya ve kwa mambu au kinchikite mwana ve kwa mambu au mo faze ba place mo mystique bota la rara ve au pays ba forme ba 30 000 balles mais mwana e fat azanga ta 10 dollars ou futa minerval na bi ke sai bino pasi staff na biso ya poto eza kuna didé masuki azali ve didé masuki na Suisse numéro ne pe to chewa na se bo bien a pe ve didé pour na contact pour boye ba rendez pour s'organiser kuna to bi ke nenge biso ezo le kabo ben ba ba organisation bo sala déjà nenge bo rutina bo ben ko mais puis tant bo rutina to zonga di suka awa wa pa nana po to remixer bino ba la poto na nos sosai po na bana oyo. Je crois que pour aller au Tsuki wana président Didier Masuki a vu du public vitesse na vitesse bye. Franco Kintiabi Soki ba sambali wana mbongo na kosomba kayanga iye Ni wataro mingi na miso ya nzambe mokonzi wendo na leli Jipe kisi Solo baninga bakomi kotu na minkolo na minkolo na lekiye he adom tangi soki basombali wana mbongo na kosomba kayanga iye neves dom Natana yoki kombo na hiena miso abato na lekiye Benz le pétrole savant soki batuni na eskepe oyebi mwana oyo na yanga iye foto Joel Betek hata babi misi ba carte postale ba preuve na ba lettre na yanga iye Mati décision à main la mise aux cigarettes et à monter ma longue soirée. Joli chambani. Manoyo a finanga, Manoyo a tomanga, Masusu babetenga, Masusu bakananga, Nakoike yo.